Tango boko yo kanzembo yo boko luka bokanganga mutu na yembaki yango. Oh, meko luka barebele bazokata batumi toujours nuit bozoko kate. Gouvernement de merde, très nul. C'est moi, Moïse Nzanzu Makasi. Peuple congolais, soyons unis. Ennemi aza na porte na biso, encore azali na mawate. Soki tomi bateli teo, gouvernement kosunga biso teo, bazoki pe mawa na biso teo. Tokoma na Beni Adef Nalu, bazoboma batu neti basoso. Eske gouvernement bozangi force ya kobundisa bango? Tokoma na Bunia bakodeko, bazokatakata batu jour et nuit. Eske général Eluboyo zomona te oh. La pays Congo, pas de président, pas de gouvernement. Ce sont des voyous, ce sont des imbéciles. Balingi kakaloku mutango, population zombo mamana miso na bango. Quelle sorte de gouvernement? Peuple congolais, disons la vérité. Ongande général Kostandima, ongande major Kabila. Na kuzanga soni bozo tourne na bakartie basoda batondeli bino nzoto mobimba. Mais peuple bazo kufa, population bazo kufa jour et nuit. Bozo zanga kosunga bango, orke bango nde baleisaka bino. Mbongo na biso nde futaka bino. Mais bozo kipeli sote o, tozo kufa neti basoso. Bozo mi benga les gardes civils. Nous sommes des gens fatigués. Quelle sorte de gouvernement qui se quede? Voilà yosa présidente, yosa parquet vide. La pays Congo, pas de président, pas de gouvernement. Ce sont des voyous, ce sont des imbéciles. Balingi kakaloku mutango, population zombo mamana miso na bango. Quelle sorte de gouvernement? Peuple congolais, disons la vérité. Au moins ata olo Mobutu, tunajua lulikuwaka dictateur, mais tulikuwaka na amani. Oh, uliko iti chi president chi voyou, chinavala maveste kila siku, china voyage kuomba ba misaada. Or que Congo c'était pays riche, tuko na kufa sawa manyama. Eske munakosa nguvu ya kumaliza marebelio ama muko na nyie mukopo? La pays Congo, pas de président, pas de gouvernement. Ce sont des voyous, ce sont des imbéciles. Balingi kakaloku mutango, population zombo mamana miso na bango. Quelle sorte de gouvernement? Peuple congolais, disons la vérité. Petit frère propre éloge Mobangé. Bazolo ba tous les jours que nous avons la démocratie. Mais ils sont synonymes à des mots assis. Ma fille est divine Makasi. Je sais qu'ils ne me laisseront pas en paix. État de siège, état de piège, état de choc. Ça c'est pas un combat de couleur, mais de douleur.